Christian. Mon yo. Mon frère. Ndeko na nga. C'est là. Ndeko na nga. Mi vivant na taso. Ta maman botanga wallahi. Na boma yo. Christian. Christian. Ndeko na banga te. Na pasto songo nazo mona. Na vie na nga. Donc na ko so na legenza ba tsola nga. Ba ba senga nga. Na mo zanga 100 francs. Na mo senga senga mboka ba batu. Pona lia nga. Ona la ya mboka. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité, na actualité. Voilà, nous sommes très heureux, chers amis téléspectateurs, et abonnés avec Boza Ebele. Nous vous souhaitons bienvenue dans le programme Nabino Vérité en face, de votre télé-réalité qui nous aide ya komona vie na ba dimension mosusu, na ba paramètre mosusu à travers ba cas oyo bandeko bayelaka biso awa na plateau na biso. Vous allez constater que ça fait un bout de temps tozo diffuser bino sur Vérité en face te ndenge bomesana botanga, peut-être par semaine deux ou trois fois. C'est pour une raison oyo ezosalama bongo, mais en tout cas, rassurez-vous que dans les jours à venir, bokomona Vérité en face ekozonga ndenge bomesana kotala yango. Et sinon, je pense que kozala avant ou dernier Vérité en face, bokomona représenter yango awa na plateau. Pourquoi? Parce que nous sommes en train de nous organiser pour que tobanda malamu Vérité en face ya sika na plateau mpe ya sika. Sinon, merci na bao bapenser kocontribuer. Mieux vaut peu que rien, mais nous, nous sommes en train de nous organiser nous-mêmes pour que toprésenter bino plateau ya kitoko. J'ai vu message ya ndeko moko ayebisinga lobi: "Vincent, yo oyaka Poto, Vincent, yo ozalaka soki nani, osalaka soki nini." Je vais répondre à la personne: quand vous n'êtes pas disposé à donner, c'est mieux de cette heure au lieu de faire des critiques, attaquer, parce que même moto atonda yango ba Bill Gates alukaka mbongo. Donc moto akoka azalaka te, et puis motu to azalaka na besoin ya lisungi ya ndeko. Donc soki tozalaki nango ebele, mais tokoya te koloba yango. Donc soki tozoloba, c'est que toza nango mokie, yango toza na posa ya baaide ya bato mosusu, surtout que ezali programme oyo ezali kosunga bato, ezali kosoutenir bato. Pourquoi pas contribuer na œuvre ya boye? Mais comme on a dit, la parole de Dieu nous dit: il y a plus du bonheur à donner qu'à recevoir, et puis celui qui donne doit donner avec joie. C'est-à-dire, soki moto tozopesa ozoyimayima, c'est pas important. Mais on vous rassure que avec Dieu, nous ferons des exploits. Avec Dieu, nous aurons notre plateau. D'ailleurs, kala mingi te, makambo koleka nango bien. Mais sinon, mpona lelo, toye parce que nous avons un nouveau cas, ce qui nous concerne tous. Bino bandeko bokotala biso à travers le monde, ezali kolanda baprogramme ya kitoko tomemelaka bino, oyo eza koédifie bino, oyo ezali koapporter un plus. C'est pas ya ba oyo ekoédifie nzoto ya Kristo oyo tozali koforme te. Esika oyo tozali lelo, toza awa parce que toza na cas mosusu ya sika oyo tolingi totraite. Toza au moins na deux cas. Si Dieu le veut, tokotraite bacas mibale lelo. Normalement ezalaki, on était en train de retarder ça pour que tobanda nango mbala moko na plateau na biso ya sika, mais vu que bato baréclame trop, on s'est dit: bon, totraite nano bacas oyo, comme ça oyo ekotikala, tokoyeba kotraite yango ntango tokosala, tokoréaliser plateau na biso ya sika oyo ekozala encore plus meilleur et plus élégant que oyo peut-être oyo tozali. On se retrouve juste après élément oyo po todémarrer show na biso. Merci. Voilà, chers amis téléspectateurs, nous sommes là, comme on venait de l'annoncer tout à l'heure, il y a deux émissions na biso pour vous proposer un nouveau numéro, il y a Vérité en face, où nous recevons na plateau na biso, ndeko na biso ya mwasi, kombo na ye Diane. Diane azalaka awa na Kinshasa. Diane atalaka Vérité en face. Diane se retrouve devant un dilemme oyo esengeli na ye aya epai na biso pour que to accompagne ye, parce que aza na vérité moko il faut abimisa, vérité oyo eza kodéranger ye, vérité oyo ezolalisa ye pongi te. Il y a un secret, eloko moko asalaki, akometaki, et aujourd'hui elle s'est dit qu'elle doit mettre fin à ça. Nous allons l'accompagner tout au long de cette émission. C'est pourquoi nous sommes ensemble to recevoir Diane. Diane, bonjour. Bonjour, Papa Vincent. Bien, ça toujours d'habitude. Toyambi yo na émission na biso. Merci. Je sais que c'est pas facile pour yo. Il y a mille moyens ya procéder pour trouver solution à likambo na yo. Mais accepter de venir dans notre plateau, biso nde toza vraiment honoré. Soki bino bozoya na baka te, biso mpe tokosala programme oyo te ezali kosunga bandeko ebele. Nayebisaki yo, likambo soki kokomela yo, expérience yango eke koteya moto mosusu, peut-être aza mpe na. Même situation. Diane aujourd'hui se retrouve dans la vérité en face pour un problème. Papa Vincent, merci pour nous yaminga na plateau na yo. Nayebi que c'est pas facile d'être là, mais vraiment c'est compliqué. Na kotala réalité ekomi esengaki kaka naya na vérité en face. D'habitude je suis ça na bato nyonso, mais ekomeli mpe ngai lokola bandeko nyonso. C'est vraiment une histoire compliquée, terrible, mais naza kaka censé ya oya oyebisa. Très bien. Donc le problème aneki eza nini? Naza na douleur moko na kati na nga, ça veut dire culpabilité moko eza na kati na nga. Nakotala moto mabe asala ngai lelo, komona ye ndenge akomi lelo, nde esali yango na ya liboso na bino. Je vivais avec un homme, il s'appelle Christian. Azalaki vraiment na ba qualité na nga te, disons quoi. Mais na vivant na ye en tant que nayebaki que futur na ye ekozala quand même meilleur. Nde nazalaki wana, je vivais avec la personne. Famille na ngai azalaki tellement humilié, même na bafamille, na bacamarade oyo bazalaki pembeni na ngai, bacollègue même totanga na bango, à cause de l'homme en question. Mais moi je voyais quelque chose en lui oyo banda oyebisa nga ke te, kangama kaka na ye, Nzambe ayebi ndenge nini osala makambo. Papa Vincent, koya na nga awa eza ya bapossibilité kaka moko, ya baréalité kaka moko. Soki otali mobali yango ndenge bandaki kovivre kala na lelo, mwa différence eza, parce que lelo akomi mobali boye na boye. Mais ntango azalaki, to bandaki kovanda ensemble, azalaki vraiment na baqualité te. Mais ekosala ye te, imagine la personne vivait na mwa studio, mwa ndako moko ezalaki kaka bongo. Mais je souffrais, voire même na bandaki komisa mwa 100 francs na nga ya kope futa ata mwa loyer, mwa courant, mwa mai. Nde oyebi kaka nde réalité Kisasa nde eza lelo. Mais Nzambe ayosala biso ngolu na ngolu, ayosala biso wana. Le garçon aye kobonga, aye kokoma mwa bien, mwa possibilité ezali. Atali na mwa reconnaissance wana, esengaki ase que aya omona ata bafamille na nga. Moi aussi j'étais très contente, parce que oyo bato oyo bandaki koespérer te, lelo akomi moto na miso ya bato. Ngabia, voilà la personne, on néglige pas la personne. Toko néglige moto lobi, mais lobi na ye moto ayebi yango eza kaka Nzambe. Papa Vincent, ngai nakamati, nalobi bon, ça va, tokemona famille. Tomoni famille comme nde ezalaka na culture congolaise quoi, tobandaka na baprédote mpo la famille bayebana et de part et d'autre. Eleki, bazwi mpe facture comme d'habitude. Tobandi mpe sikoyo kosomba biloko. La majorité tosombi katikati ya biloko na biso wana. Mais ya mpasi ekomi, mpasi yango eza nini? Pa Vincent, so omoni nga na ye awa avec toute l'humiliation nga azali nango, mpo nga namonaki. Mais lelo garçon wana elobaki aobalanga lisu te, abinga lisu te. Pa Vincent. Mpona osali ye nini? La raison laquelle ezalaka, ata oboyana ata na motu, oyeba ke naboya na motu songolo pakala mpona likambo boye nasalaki. Mais il m'a rien dit. Pa Vincent, nga akomi lelo na niveau ya mwa mbali Christian te. Alobi nga lisu te. Natali bahumiliation nyonso nga nazwa, bapasi oyo bafamille na nga, bandeko, bacamarade basala nga mpo na ye, na ndima humiliation wana. Mais alobi nga lisu te, alobi nga lisu te. Nayebi te, est ce que naa mabe ekotala nga boye? Est ce que nakoki na Christian te? Mais Christian oyebisa nga nga na niveau na ye te. Nabi Nzambe, nasali nini? Pa Vincent, nakoti maboni lelo, mwa malonga nazwi te. Christian boyinga, c'est que grave. Biloko tosomba, akende obala mwasi mosusu, abali mwasi mosusu. Pa Vincent, nayebisa o en tant que humain, nasuka motema, nasukaki motema. Nakoka esu kosupporte bahumiliation oyo te, nakoka lisusu kosupporte te. Christian asala ngo, asali nga. Christian akenda kobala na biloko nga amona mpasi na somba, akebala mwasi mosusu. Tu peux imaginer cela? Oko imaginer yango mpasi oyo Christian apesa nga? Christian apesa nga mpasi ya makasi. Ngabi te, rendre à César ce qui est à César. Lokola Christian asala ye nga bongo na vie na ye, atikala komona bolamu te. Pa Vincent, nakende ya bisika oyo esengeli ye nakende mpo na rendre ka vie difficile, mpo asibir na ye na famille na ye lolenge asala nga mabe, oyo asala nga mpasi, oyo apesa ngai ye amona yango. Nasukisaki, fale kaka nasuka kaka bongo. Mpasi oyo nga namonaki, nakomaki au bout de moi. Tu peux imaginer ke nakomi na suka nde naza boye, nakomi nakomi na suka na nga na humiliation oyo nga nazali nango, na mpasi oyo nga nazali nango, biloko oyo nga nasombi bake kobalela o mwasi mosusu, mwasi mosusu bake kobalela osila otake nga nasubisa bamalheur, bampasi, badifficulté nyonso. Pavesa nabe nasukana te, il fallait kaka nake esala ngo. Nabaki Christian amona bolamu te na vie na ye, ata bali ndenge nini, lokola deja eboya otikanga mpo akebala mwasi mosusu, amona bolamu te. Yango nakendaki kosala eloko nasalaki mpo vie ya Christian vie nde mobimba azala heureux te elonge na famille. Nzambe ayo osalanga mpe ngolu. Sikoyo je ne sais pas esika oyo na ye bobandaki, je ne sais pas oyo eza version ozopesa que Christian aboyi yo kaka. Est ce que baboyaka motu boye kaka olamuki na ntongo alingi osu te? Yo moto ayebi ke bokembi na ye, bosouffrir na ye, ondima bahumiliation mpo na ye, dikumba na moko kaka boye, Christian alamuki kaka na ntongo aboyi. C'est ce que j'ai trouvé, papa. En fait, tu veux plus kosalela partie ego na yo, otalisa biso, ojouer plus na victime que yo nde moto basala. Vous vous reprochez de rien. Mobali ayebi que bosouffrir na ye, bokembi na ye, mama atika yo, aye lobala mwasi mosusu ya pas. C'est vrai que mai na Kongo mo ningana pamba, mais moi d'âge wana mpe elobaka mpe ke mai eninganaka pamba te. Mai eninganaka pamba te, bien sûr, mais eningana soki par exemple eza ke moto alobi no eloko. Mais moi, je sais rien du tout. Il me reprochait en quoi? Qu'est-ce que j'avais fait de mal oyo esaki aboyanga? Eloko nyonso babongisaka, papa Vincent, eloko nyonso babongisaka. Qu'est-ce qui était le mal oyo ezaki amoni mpo na ngai na tout ce temps navanda na Christian? Lelo nde après omonake ngai naza sumuta niveau ne te, après tant d'humiliation ngai nazwi te. Papa Vincent, il fallait kaka nasala yango, il fallait kaka nasala yango. Ntango osali yango, makambo oyo osalaki wana, pour ne pas tokota na badetail, omonaki mpe baresultat nango mpe? Bien sûr, papa Christian, papa Vincent, namonaki baréalité nango. Réalité neti nini? Actuellement mwasi azongi mpa na bango, mpe en plus de ça Christian akoma ovanda pa ya bacamarade na ye. Eloko esali ngai esengo nde yango wana. Babise, quand tu sèmes le vent, tu récoltes la tempête. Donc ya semaki vent, il faut récolter tempête. Mais ekosalaki mikolo eleki ya dernier temps awa, nga mo personnellement na ye omona yango en live. Omona nini? Naye komona Christian ye moko lolenge akomi très sale, difficile, donc difficulté moko énorme. Esalaki nga vraiment bien, mais nayokaki en tant qu'humain, nayokaki mpasi. Moto nalekisaka baton na ye, alekisaka bamoment ya mpe ya malamu na ye, bolamu ne moke nakobosana te. Mais oyo ekomi ekomi ya pavasa, oyo ekomi ekomi, nana eloko ya kose reproche te. Donc je suis à l'aise na vie na ye, parce que ye mpe apesi ye nga mpasi, ye mpe eloko apesi ye nga mpasi, ye mpe fa amona mpe mpasi. C'est ça la réalité de la vie. Kokanisa te ke moto nyonso oyo osalaka mabe na vie, kobule te ke aotika okabo nga na Nzambe te, na nga sango te, na nga mpe saint te. Sikoyo osala nini émission? Soki yo oza na yo content, emoni ke ye état akomi nango eza nango bien, elle a semé le vent, a récolté tempête, qu'est-ce que vous êtes venu maintenant faire dans cette émission? En tant qu'humain, malgré cela nga je réfléchis. Après tous ces temps là, naye komona que il faut tosunga ye. Donc nasunga ye, disons. Yango nayaki epa na bino bosunga nga soki akoki nakoki ko relater ye fait oyo ayeba soki moyen ya bosunga biso ya kokende quelque part yango wana nde présence na nga na kati na oyo émission. Ozongi kaka place okenda kosala bamakambo wana te mpo ani comme ça yo moto oyebi nde nini osalaki ye mpo akóma na ba circonstance wana mpo nini ozongi kaka kuna te oyebisi bango bibo moto oyo nasalaki boye mpo akóma na badifficulté boye nayoki motema mpasi namoni ndenge akomi yango na préféré bolibere pourkoi ozonga kaka kuna odésactive kaka place oactivaki. Merci papa Vincent, mais eza vraiment difficile. J'ai essayé de le faire, mais c'est compliqué. Bayebisi nga balobi bango basalaka mabe babongisaka te. Yango nde raison na nga nde naye na risque. Bango basalaka mabe me babongisaka te. Yango wana nde omoni nga na ye epa na bino soki bokosunga nga elongo na bandeko mosusu tomeka mpe kosunga Christian. Kosunga Christian to kosunga bino parce que yo mpo oza na problème ti okoti esika mabe. Vous savez, ça me permet ya koadresser un message na bandeko bakotala biso. Il ne faut jamais méditer le mal pour ton prochain, peu importe mabe asali yo. Ne médite jamais le mal pour ton prochain. Esika ovandi, soki olambiki na ntongo, kanisaka makambo nini ekosalaki e faire avancer vie na yo et non kokanisa makambo nini nakosala mpona détruire prochain na nga, parce que de la même manière ozoluka odétruire prochain na yo, même intensité, même énergie oyo ekozala déployée mpo prochain azala détruit, eza même intensité ya énergie oyo ekozala encore ekoretourner mpe pano mpe détruire yo. Au début tu ne verras rien, au début tu verras que tout va bien. Odétruire prochain na yo, oatteindre objectif na yo, omoni ye mpena alali par terre ndenge ndeko mwasi akobeta lisolo awa calmement, mais après vous allez payer, parce qu'il y a une loi qui existe dans cet univers. Je le dis, le jour que nous tous on tozwa mpena temps ya koméditer sur cette loi, mabe osila na mokili. C'est la loi du karma, la loi de la sémence, la loi du retour. Allez lire dans Galates où on nous dit: on ne se moque pas de Dieu. Tout ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Si toi tu le moissonnes pas, tes enfants bakomoissonner yango. Soki bano bano bakoko bakomoissonner yango. Vous allez payer d'une manière ou d'une autre. C'est pourquoi, comme cette loi existe, où eza makambo ya ozala chrétien ou non chrétien ke no nga mpo nasambelaka loi wana ekozwa nga te, to nga nasambelaka na nga te loi wana ekozwa nga te. Te, loi wana ezwaka motu nyonso. Ndenge moi ebimaka na ntongo, ekipaka te motu mabe na motu malamu. Moi ntango ebimaka, ebetaka motu nyonso ndenge moko, même intensité. Ndenge mpe loi wana esaplikaka na vie ya motu nyonso. Ndenge kaka tokenda kolona bilanga, oloni ndunda, obuka ndunda, oloni safu, obuka safu. Ndenge mpe yo ozolona le mal envers ton prochain, c'est une semence que vous êtes en train de, hein, ozolona, otie semence, eboti. Ntango eboti, eboti mpo ya voisin te, eboti mpe mpo na yo. C'est pourquoi Nzambe tellement alingaka biso mingi, vraiment un amour inconditionnel, ayebisa biso, apekisa biso kozongisa mabe. Sa moto asali yo mabe, kozongisela ye mabe te. Ntango alobaka moto asali yo mabe, ezongisela ye bolamu, quoi. Pourquoi? Parce que yo, c'est-à-dire yo nde moto okozala bénéficiaire nango. Donc on fait pas le bien na moto asali yo mabe parce que olingi olakise kolingaki mingi te. On fait le bien na moto asali yo mabe pour te protéger, parce que quand vous faites le mal oyo ye asali yo, mpe opaye. Ndeko nanga mwasi, obali? Après yango obali mpe nanu te, oboti mpe nanu te. Je pense que je te condamne pas. Vous êtes nombreux, ba histoire ya boye ekomela yo, ozwi courage lelo. Quand même tu te dis c'est pas important ya konyokola vie ya motangani oyo lelo Nzambe apambolaki, mais yo mo oyebi baplace nini okotaki. E lelo mposano ezali oyebisa ye vérité. Bien sûr, mposa ndenge eza vraiment nayebisa ye vérité, azala au courant ke ndenge makambo nyonso. Mais en toi je ne sens pas, limbisaka, mais je ne sens pas la culpabilité. Je sens, c'est comme si. Mpo na yo amérité eloko ekomeli ye, je sens ça en toi. Non, parce que yo bando oloba que non, voilà, vraiment moto aloni mopepe akobuka boye, tout ça. Est-ce que vraiment au fond de toi tu te culpabilises ou tu te dis aussi que bon, j'étais aussi allé un peu trop loin dans le Cambo? Bien, papa Vincent, je disais cela compte tenu ya réalité ekomela ye, mais au moment actuel naza ta na problème te, naza kutu na compassion. Compassion na ye. Donc ça me fait mal de le voir comme ça na vie oyo akomi nango. Soki toyebaka, mais tosala oyo tosalaka te, pa Vincent. Voilà, merci beaucoup. Je pense que, comme je t'avais dit, c'est eza exercice moko ezosenga vraiment boleka na baprière, parce que yo mpe faut leka na baprière. Le fait déjà que vous avez fait, osali mabe, faut pas dire que na ye kaka kolibérer yo mpe, faut se libérer, ekozala malamu mingi. Mais avant tout, tozokotisa ye. Il s'appelle Christian. Christian, il est derrière nos murs. On l'a invité dans cette émission parce que toyebisaki ye ke eza na motu moko faut avouer secret moko, likambo oyo ti lelo ayebaka te. Il est déjà excité depuis toyaki awa mpo kaluka yeba likambo yango eza nini. On se retrouve juste après, merci. Monsieur Christian, bonjour. Oui, bonjour. En tout cas, merci beaucoup une fois de plus ndenge oyo accepté. Ndenge natali so que les paroles s'envolent mais les écrits restent, baimage mpe etikalaka. Curiosité evandisa yo, curiosité elingi emema yo koyeba eloko nini oyo bandeko bakanisi kobengisa nga awa, bakutanisa nga lisusu na ex na ngai oyo peut-être mikolo eleki mo ebele bozalaka lisusu te. Mais tobandaka toujours kopose lisusu motuna mpo ezala enregistré. Ozoyeba ndeko mwasi oyo avandi mopanzi na yo? Diane? Oui, nazoyeba ye, nazoyeba ye, aza ex na nga. Ex na yo? Ouais. Tokabwana na mwa kala? Ouais, tokabwana kala, moto moto akenda osala vie na ye. Yo mpe na nsima obalaki na yo? Nga mpe na nsima natika mpe nasapi makambo na nga. Obala? Te, naosala makambo na nga mpe nazwaki mpe yanga, asali mpe foyer na nga mpe. Voilà, nazobundanaka. Ozobundanaka ndenge mwa mbala ezalaka. Mais sinon ameki kotalisa biso boutaki ne mpe mwa mosika na mama Diane, bouti mpe mwa mosika, boza mpe na mwa parcours, mwa histoire ya oyo mpe ye ya apporta ya oyo ya malamu na vie na yo. Oui, soki nalobi ke lelo naboya yango, nakozala ingrat. Donc bon, mpo nazala ingrat te, topartageaki, topasaki bamoma moko ensemble ngai na ye. Donc ezalaki ntango tozalaki biso mibale, ngai na ye, na moment ya difficulté et tout, tozalaka na biso na ye. Mais bon, vu ke esimbaki nango te, yango ndenge esalaki ke non, tokabwana lelo ngai na ye. Donc non, tokabwanaki, ekenda kosala makambo. Oza koreproche nini, s'il vous plaît, soki nakoyeba? Eloko nini ozali plus koreproche ye oyo esalaki ke mwasi oyo bowuti ne na pasi, akembi na yo, acontribue mpe na ba 100 franc na ye pour que yo mpo ozala esika ozalaki wana? Du coup nabuki ntongo molobi obala su ye te. Obandaki koreproche ye nini ya mabe oyo asalaki oyo olobaki ke en tout cas ye lisusu te, faut bala mwasi mosusu? Bon, mpona ozala honnête, rapport ya biloko oyo ngai banda koreproche mingimingi ezalaki, premièrement, ezalaki d'abord entourage na ye na bacamarade. Eza eloko ngai bandaki kobetela yango, c'était maintes fois naolobela ye ntongo, midi, mpoko naolobaka. Donc moko aza moko so bacamarade bana baza na ndako wana, mo babimi, bakei, donc akozonga, mozoyebisa ye, donc eya osala makambo na ndenge na ye quoi. Impolitesse teti. Teti mpe impolitesse, donc emataki emakasi susu vu que azalaki mwasi. Bon, nameka mpe moyen kocalmer, koconseiller toujours, donc mais ayebelanga te, nde yango esalaki tokamwana. Sikoyo impolitesse yango na teti na ye oyo eyaka makasi ntango Nzambe afungolaki mwa makambo epa na yo, po avant ozali kosupporte yango, mais ntango mwa 100 franc ekoti place ya impolitesse wana, eyaki komatisa susu dimension to ezalaki nini? Ntango nazalaki na mbongo te, ezalaki. Ntango mpe Nzambe apamboli nga, abandi kozwa mwa quelque chose, ebandi suka komata susu. Eloko plus sana kobeta sete epa na ezalaka baentourage na ye. Na bacamarade na ye, en tout moment aza awa, aza. Mais moyen kos'impose, bon, osobali déjà mama awa, otala biso, alimbisanga, peut-être okanisi ondire ke nangi nazongisa libala ya bato awa, na plutôt koboma libala na bino, nazoboma te. Mais na niveau bozalaki, moyen os'impose ntange mobali ezalaki te, koyebisa ye: bon, soit baninga na yo, soit nga. Okomaki na niveau wana, oloba ne bongo, peut-être ayokaki te yango, omonaki kaka kotika ye, to omonaki kaka kotika na baninga na ye? Abandaki koloba na ye, as'imposaki mpe na tema lokola mobali mpe nyonso, mobali nyonso ndenge atemaka, as'impose devant mwasi na ye ke non, voilà, nalingi boye te, sala oyo nga azolinga, oyo ozosala. Vu que ye azalaki moto moko bani toujours kose baser kaka na makambo na ye oyo azalaki nango, ozalaka en tout moment omona ye na babar et tout, donc na bacamarade et tout, donc vision mpena ke azwaki nono mwasi mobali mpe mwasi mwani mwasi ya libala mpena. Donc ndenge arespectaka ndako na ye, ndenge ankadaka ndako, ndenge balobaka femme sage bakisa maison, epa na ye ezalaki bongo su te. Epa na ye koma bosamaka mo boye, apesaka akanda, donc osilika isanga jamais nakolingaka nono azala ndako. Mais okanga ye na infidélité te? Non, infidélité nakanga ye te. Makambo eye kofungwama ndenge olobi, otikaki ye, obalaki mwasi mosusu. Mais makambo yango ezalaka ndenge ezalaki to ekiti lisusu? Bon, pour le moment makambo eza su ndenge ezalaki te, donc ozopase mwa ba vache maigre nde baloba. Oui, mwa moment moko difficile aza na kose passer, mais nyonso totika na maboko ya Nzambe, donc eza nanga mwaka moka ya Nzambe. Boza mpe so esika moko te na mwasi na yo? Bon, mwasi pour le moment azonga nana epa na bango, azonga na epa na bango. Nga naza na kobunda nanu vie. Nayebisaki no soki nakomi prêt ke Nzambe apamboli nga, ke makambo ye susu ndenge ezalaki nde nakose présenter pa famille na bango mpona ya kozwa ye po azonga na ndako. Nga moko mita oyo naza epa camarade na nga oyo totanga na ye, aacceptaki nga keno azala na mikolo epa na ye, abomba nga nano, naza epa na ye. Donc yango naza epa na ye. Voilà, je pense que tozwi histoire na yo, toyoki yango religieusement. Eloko tobengisi yo awa eza vraiment ya motuya. Nde nayebisaki yo, c'est une question de vie, c'est pas makambo oyo ezanga ntina. Natalisaki yo ke likambo oyo boye oyo eza kodéfinir futur na yo ndenge nini ekozala. Soki onéglige appel na nga lelo, peut-être elobi na yo ekozala mpena kitoko te. Merci ndenge oacceptaki. Nayebisaki yo mpe nini ekoleka. Toza na Diane awa, azali ex na yo. Diane, je pense que ndenge nayebisaki yo na début, bon, ça c'est toujours comme ça dans la relation, chacun tire toujours le trait de son côté, on ne sait pas, c'est pourquoi on ne juge pas une rupture ya bato sans pour autant yoka tous les deux côtés. Mais moi, je suis pas là pour vous juger, moi je suis là juste pour vous accompagner pour la démarche olingo sala. Je suis pas venu ici pour que nalakisa bino nini bavanda na bolingo, mais naye nde kaka kosunga yo na démarche oyo oza nango na équipe na nga po ekóma ntina suka. Diane, Christian aza awa, zwa courage ya koyebisa Christian raison oyo invité ye na émission na biso. Christian, naye te na liboso mpona kozongisa so bolingo na so mpe ndenge nini nanga. Elo esali nga na pusana awa liboso pa papa Vincent. L'autre fois ntango namonaki yo, namiyoka ye mabe kati na ngai, je me sentais pas bien na lolenge okomi, na lolenge ozalaki. Et dans tout ça, nasengi d'abord premièrement olimbisanga na likambo nalingi nalobela yo. Nde kaka oti oloba, eza te ke tozongana to mpe tobongisa to mpe nini te te. Lelo so okomi boye nde oza boye, eza nga, eza ngai. Outi koloba no bien, bacamarade nini, mais c'était pas ça. Yango nde moto nga asalaka tokabwana nano. Non, zela, zela, zela. Obi soki lelo nga nakomi boye, eza yo na ndenge nini? Mais mpe ocomprendre nga, fait comprendre nga nano, so lelo nga nakomi boye, eza yo na ndenge nini? Soki lelo oyo okomi boye, malheur oyo ozovivre, ndenge ozalaki na bozwi na yo na nde okomi lelo, nde nauti oloba no, eza ngai. Diane, donc souffrance oyo nyonso nga nazovivre na vie na nga, yo oza cause nango? Bien sûr, nga mona cause. Tala, pardon, kosimba nga te, s'il vous plaît, pardon, kosimba nga te. Diane, okoa mabe te, yebisa nga nini yango oyo nga nasala yo mabe po ekoma tina niveau kosala mabe. Christian, lelo omoni nga lelo mabe. Mpasi oyo opesaki ngai na ntango wana, na epoke wana, biloko biso tosombaki, naza na motema libende te na ntango wana. Namona biloko nga nasombaki nga, Christian akebala yango mwasi mosusu. Bapasi nyonso nga namona na famille na nga, badouleur nyonso nga namona, humiliation nga nazwa na famille na nga. Te, tala, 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 Jani, nabi, tala, tala, naye akosa avanti nga na yo te. Ah, po tozonga na ngai na yo mpe te. Ozonga na bisa yo. Est-ce ngai tosindaka impact ngai na yo? Est-ce ngai tomela makila ngai na yo? Tomela makila ngai na yo? Te, yebisa ngai tomela makila. Tomela makila ngai na yo. Soki wa niveau osanga boye. Oma vila nende komi. Ah? Te, yebisa ngai tomela makila ngai na yo. Non, non, tala. Moi lelo ngai naza boye. Moi lelo naza boye. Soki nga nabomi yo te lelo, obomi nga vie na nga, nakomi inutile partout, natambola inutile. Nde bomi nga, nga na bongo na maboko na nazoboma yo. Lelo tanga na police ezwa nga. Taso na mona boye, tata, tosima boye te. Tosima boye, tosima boye te, tosima boye. Nayebi soki namonaka boye, naboma yo. Naboma, tosima tala. Kosima biloko nga nasombaki, oyo tosombaki nga na yo mpo na obala mwasi wana, biloko na miso na mbongo na nga, yo contribuer na combien? Combien contribuer combien? Moni yo lelo, moi lelo mona bima prison ezwa nga nde lelo, lelo nga nakalaka eboloko, yo ndenge okona hôpital na bomo lelo nayebisa yo. Osipanga boye, osipanga boye, osipanga boye. Christian, ndeko na nga. Motema mabe, motema mabe. Donc nandima mpe te nyonso oyo toyebisanga mpo na yo eza ya solo. Bango andoki. Yo boye tata tira tira boye. Ah, tira tira boye te ah. Christian. Moni yo andoki. Moni ta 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 to boye te. Christian. Moni yo. Mon frère, ndeko na nga. C'est là. Ndeko na nga. Ndeko na nga. Toyeba lelo nga lelo nga toyeba na lelo ah. Christian. Lelo nga na yo toyeba lelo ah. Mon frère. Soko bimi vivant na taso ta mama botanga wallahi na boma yo. Christian. Christian, ndeko na nga, kita s'il vous plaît, kita. Ndeko na nga, makambo na yo eza problème moko, Christian. Ezanga pasi, problème na yo eza spirituel. Christian, problème na yo eza spirituel, omemaka na physique te. Ata obomi ye, ekozwa solution te, ndeko na nga. Oyo solution eza tokende koluka. Lelo nga na yo, lelo nga na yo, lelo. Christian. Lelo nga na yo. Soko na bomi yo te. Christian. Loba nga te. Christian. Loba nga te. Na passe to songo nazomona. Na vie na nga. Donc nakoma komso na lege nzambe batiola nga. Baba koseka nga. Na mozala 100 francs. Na mosenga senga mboka ba batu. Mpo nalia nga. Nga nazalaki na mboka ebele. Nga. Yo ka na vie na nga malheur boye. Okoti malheur na vie na nga. Yo. Zela omona. Christian. Zela yo omona lelo. Ndeko na nga, oza na mwana moko oboti na mwasi na boza na ye wana. Oza na mwana moko boboti na mwasi na yo, aza na besoin na yo, aza na poso ozonga bien. Soki otie kanda liboso, solution ekozwama te, mon frère. Eza problème eza spirituel. Ye aye awa pour que toluka neni tokosunga yo, toluka basala Nzambe oyo ya malamu pour que sort wana ya mabe abwakaki mpo na yo elongwa. Soki otie kanda liboso, ata obomi ye, papa, eza solution. Soki tobomi ye, obaki. Naoki olimbisa yo te. Mona vie na nga, naoki olimbisa yo te na vie na nga. Christian. Moninga, mpo nalimbisa na vie na nga. Il faut natakisa makila na yo. Il faut nga naboma yo. Donc tina tombo nalakisa bolisa. Mon frère. Tiosimanga boye. Moni yo. Zela. On se retrouve juste Zela, zela ozomona. Voilà, chers amis téléspectateurs, nous sommes de retour dans ce programme. Toza désolé ya kolongola ndeko na biso ya mwasi pour que tomeka koswana Christian na lekana, parce que présence na ye awa ekoarrange susu eloko moko te. On pensait peut-être que ekoki koapporter un plus, mais tomoni que ezotia Christian na beta moko ya mabe. Christian, ndeko na nga, ngambo nabengisaki yo, et je pense que ti olongwaki ndako, osatandaki te okoyoka makambo ya boye. Tu pouvais tout écouter aujourd'hui. Mais oko s'attendre te que mwasi na yo akobimisa yo makambo abimi, ex na yo akobimisa makambo abimisi. Moi, je suis pas là pour lui donner raison ou tort, to kopesa yo raison to tort te. Naza na dimension wana te, ni équipe na nga. Mais biso, dimension toza nango, tocomprendre que à cause ya baémotion, diable avandi na kati ya vie na yo. Otali awa, yo moko otalisi biso ndenge nini ozalaki, ndenge nini makambo ezalaki na ndenge nini ekomi lelo. Ya pasi na vie, ndeko na ngai, ezalaka koyeba kozanga koyeba cause. Mais lelo yo oyebi cause na yo, oyebi ke na miniti oyo problème na nga eza mpo mwasi nazalaka na ye ayoka nga kanda, nde naboya ye, nabala mwasi oyo akenda kokota bikotakota. Parce que na bikotakota wana, je vais te dire une chose, mon frère, na ndenge mpe ya ndenge tozalaka boye, moto akoyaka ata détruire vie na yo, porte moko ezalaki kofungwama, yango peut-être azwaki accès. Sikoyo yo na ngambu na yo, il faut comprendre ke okoporte susu haine te, parce que na miniti oyo diable azorégner deja na kati ya makambo na bino. Omoni mwana wana, na vie na nga, soki nabomi mwana wana te na vie na nga, ndeko na nga, soki nga nabomi ye te, eza solution. Soki nga nabomi ye te, eza nde nga na mizwi nde poison na mikufi nga. Soki nga nabomi mwana wana te na vie na nga, il faut naboma ye. Pardon na nga na kosenga ye, funa ye soko na tombo pamba boye, na kosenga ye pardon te mpe na kolimbisa ye te na vie na nga. Nakoboma ye mpo moto ekita obi souffrance oyo nga namoni na vie na nga. Donc nakoki motu moko boye, sujet moko boye, donc soki aleki boye, babwaki ndenge bajeton, tala ndenge akomi, tala lipapa bakota mwana makolo. Est ce vie oyo ndenge naza boye, est ce vie na nga mpe ezali boye? Natala mituka cher, bamona bazobwaka banzembo, mais taske vie na nga lelo ekomi, naza na mpasi ya kolala, nakomi kosenga mpasi ya kolala epa bato. Nga nazalaki na mbongo ebele. Nayoki yo, mais papa Noël, s'il vous plaît, soki okomata kaka nde toza na biso en direct boye, oapporter peut-être conseil na situation ndenge ekomeli, ezosala vraiment pasi. Mais s'il faut okoapporter eloko nini, koyebisa ndeko Christian mpo tomeka mpe kocalmer ye na état aza na. Bonjour Christian. Nga te, nga mwana so nabomi ye te. Ah te, ah te. Christian, bonjour. Bonjour. Je vous dirai une chose. Oyebi, so tokomi na situation nyonso oyo, c'est parce que kanda ezalaki. Ya eu la colère. Nde omoni ex na yo akenda kokota bikotakota. Kozwa nzela wana te. Parce que nzela wana ozozwa, ça vous conduit juste na même erreur wana. Oza na besoin vie na yo ezonga na bozwi na yo ndenge ozalaki. Vie na ngai ezonga su te. Vie na ngai déjà ya kufa. Hein? Vie na ngai déjà ya kufa. Donc naposa so vie na ngai ezonga te. Po ne atemi awa, ozomona nga boye, naza moto deja akufa. Te, okufi. Naza moto akufa déjà. Te, oza. Parce que ndenge nga nazalaki, eza oyo nga naza lelo te. Eza vivant. Avant okoma wana, ozali quelque part. Ti okomaki wana, outaki quelque part. Na quelque part wana outaki. C'est Dieu qui fera que okoka kozongela bozwi na yo. Ça, il faut te le dire. Il faut se le dire. Rien n'est impossible à Dieu. Parce que moto akosala délivrance na yo aza mosali ya Nzambe. Et soki yo okanalize makanisi na yo na ya ye to na basali ya Nzambe oyo bakoyede yo, tu vas revenir. Rappelez-vous la vie de Job. Job azalaki ndeni? Job azalaki na bareri, ekomaki lokola kaka ndenge ozoloba, soki oleki bato batongi yo, baseki. C'était ça la vie de Job. Mais finalité ya Job ezalaki nini? Quand il est revenu dans les bras de l'Éternel, Nzambe arestituaki ye au double ya biloko to azalaki nango, ezala bana, ezala biloko. Et c'est possible avec Christian. Kita kita nanu na se, kanda eresolva rien. La colère est une œuvre diabolique. Ebongisaka nango eloko te. Tembe batiaka na nkolo te, batiaka tembe na nkolo te. Qu'est-ce que tu vas gagner so makila na ye etangi? Nzambe azalaki wapi? Nani? Moment oyo nyonso nga na basouffrir, Nzambe azalaki wapi? Na moment oyo nga na asouffrir, atiki mutu oyo mutu asalanga mabe, Nzambe azalaki wapi? Dieu ne fait pas. Moment oyo bakani vie malheur boye na vie na nga, nakomi mutu moko inutile, mo osanga ma Nzambe ke Nzambe azali ke non, nalimbisa ye, mutu osali nga mabe, nalimbisa ye. Ka Bible yango moko alobaki non, adie adie, ya César ya César. Donc nga funa bonga na mwana, naboma ye lokola abomaki ngai, abloke nyonso ya nga. Ngai nabongo na maboko na nabomi na maboko na nga, nakoti boloko. Tu n'auras rien, mon frère. Nalimi nakufa, nalimi nake na boloko, nake kufa, mais nga nakesi makila na ye. Na oyo asali na vie na nga. Pense à ton fils. Oza na mwana. Hein? Si toi tu n'as rien oyo ya yo oza so nango na ntina te. Kanisa ata mwana oyo oboti. Tu l'as pas mis au monde pour souffrir par rapport à Kanda. La colère ne résout rien, mon frère. Descends. On comprend tout ça. Esalaka kanda epesaka bien te. Mais zonga nanu na se. Descends un peu. Nde bato ya français baloba même d'un décan, kita nanu. Kita moke. Et réfléchis sur la vie même de cet enfant. Mwana nga amesana akola na souffrance. Abotamaki na bonheur, ayokuta souffrance. Eza problème te, eza mama Nzambe. Mwana nga akolaka ndenge azokola bongo. Mais nga mwana na mwa mwasi wana na vie na nga nakotikala kolingisa ye te. Te nakoyebi biso une chose. C'est apprendre ou à laisser. Une chose seulement. L'humilité précède la gloire, mais l'orgueil ememaka la chute. Sango na biso de Adam moto akufa déjà. Nalobi. Nada moto akufa. Nandimi nyonso na c'était nyonso devant Nzambe, tu veux pas te rabaisser, mais c'est très dangereux. Ah! Même devant Dieu, tu veux pas te rabaisser. Ah! Nzambe. On se retrouve. Bible eyebisi biso que avant kozwa décision, avant kobimisa liloba plutôt, il faut retourner langue na yo cette fois. Avant kozwa décision moko na vie, il faut éviter ba sentiment. C'est-à-dire na se ya esengo kozwa décision te, na se ya kanda pe kozwa décision te. Parce que décision oyo ezozwa na se ya kanda to na se ya esengo ezali plus motivé na sentiment, c'est-à-dire que eza penza yo te. Il faut ozela kanda na yo ekita, il faut ozela esengo na yo esila po ozwa décision. De peur que lobi o regretter na yango. De peur que lobi ekoma trop tard to e engendrer ba conséquences moko boye oyo peut-être yo moko to ba kopesa yango boye okoka ko maîtriser te. Cas ya ndeko na biso Diane, je la condamne pas pour dire que azwi ndenge mobali asalaki ye bongo te. C'est vrai, ndeko na biso mobali asalaki ye mabe ya kobala mwasi mosusu. Mais ndenge nalobaki na début émission, okoyoka pe ndeko mobali alobi que il avait aussi des choses qu'il reprochait na ndeko mwasi Diane. Biso pe mibali, tango ovandi na mwasi, surtout na ba moment oyo ozo passer, faut boyebaka kopesa relation na bino déjà forme pour que lobi ekoma makambo te. Déjà mwasi oyo s'investir na vie ya mobali, bauti na pasi, banyokwami, lelo mwa ouverture eye, aza pe na oyo aye pe makanisi azosala mutu, alamuka na ntongo mboko ke yo mobali oke bala mwasi mosusu. Mwasi mosusu aloba, ah, Nzambe ekumisama. Peut-être ezalaki destin na nga te, oyo ya nga nzela eza mosusu. Mosusu po aloba te, nga nako travailler na perte te. Il faut pe ye ya subir comme cas ya Diane. Et puis toyebaka kosala ba choix. Parce que soki pe oyebi kosala choix, eza pasi okutana na mobali lokola Christian oyo ayebi ko respecter ba engagement na ye te. Eza pe pasi okutana na mwasi lokola Diane oyo sous la colère aza prêt même okota bikota kota. Et servi biso de leçon, biso ba ndeko totali émission oyo, biso na ngambo na biso tokotika les couples en question te. Baye koluka biso pour que to aider bango. Nous avons des serviteurs de Dieu oyo tozokota directement contact na bango pona koluka koyeba situation nini tokosilisa, parce que état oyo Christian aza nango, on a compris que esika ya conseil na mayele na ye eza lisusu, eza nanu te, esika ya komaîtriser eza nanu te. Totiki ye nanu quelque part de temps kana na ekita, tozwa ata kosolola na ye et puis toluka tokota contact na mwasi na ye po toyeba à quelle mesure tokoki komaîtriser pour ka comprendre que nécessité eza koluka délivrance et non kozongisa mabe na mabe. Merci na bandeko nyonso botali biso, ezalaki ya bino programme Vérité en face. Tomonani prochainement na ba différentes choses na biso. Bye. Mbote na biso bandeko, ngai Docteur Pichu Tondele, naza pharmacien ya formation, nazwi formation na université ya Kinshasa na faculté ya pharmacie et puis nasali ba master na niveau ya université Marien Ngouabi pe na niveau ya Canada. Na transformation des agro-ressources et puis préparation ya bacosmétique thérapeutique naturelle. Nazali ko œuvre na laboratoire CRMTA oyo ezali laboratoire médecine spécialisé na production ya ba phytomédicaments, c'est-à-dire bakisi ya partir ya banzete na biso ya Congo. Bakisi nyonso oyo bozomona awa na CRMTA et subir ba essais toxicologique et puis ba essais clinique oyo ezosala différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi ba études ebele. Et puis bakisi oyo eza na CRMTA ezali homologué na ministère ya santé, c'est-à-dire eza na ba autorisation ya mise sur le marché na niveau ya mboka et puis libanda ya mboka. Bakisi oyo tozo produire na CRMTA ekoki kokomama na n'importe quel médecin partout à travers le monde. Na laboratoire CRMTA toza na deux branches, branche cosmétique et puis branche médicament. Na branche cosmétique toza na dulci au collagène, kosalela yango na sérum na yango na savon pour na traitement ya ba tampon, ba nduta, ba rides, ba poche et puis ba cerne. Toza na dulci réparateur, kosalela yango na sérum na yango mpe na savon, okoki koassocie mpe gel douche mpo na traitement ya babouton et puis korepare loposo na yo. Toza na dulci cheveux, kosalela yango huile na yango na shampoing na yango mpo na traitement ya bacheveux abîmés, bacheveux oyo ebebi, bacheveux colorés, ezali kobotisa suki noki et puis ezali koretarde repousse ya bacheveux blancs. Toza mpe na parfum na biso oyo tosali à base ya banzete na biso ya Congo. Spécificité nango ezali kokitisa yo stress na kati ya nzoto. Na branche médicament tozali na méamicine sirop comprimé oyo ezali kisi na biso ya bamibe, balevure, eza anti-poison, ezali kotraite baproblème nyonso ya libumu. Tozali na kisi na biso diazostimile oyo ezali kotraite badifférentes formes ya impuissance sexuelle, totangi éjaculation précoce, dysfonctionnement érectile, manque ya libido, azospermie. Tozali na kisi na biso zingenalis supo na comprimé oyo ezali kotraite badifférentes formes ya hémorroïde interne na externe, ezali korégulariser mpe cycle ya bamama. Tozali na kisi na biso sensifos oyo ezali kisi ya malaria présenté sous forme ya sirop na comprimé. Tozali na kisi na biso méamicine crème oyo ezali kotraite badifférentes formes ya maladie oyo ya loposo, bamycose oyo esalaka na makolo ya bana mibali, maladi ya mpese mapalata epai ya bana na maladi mosusu ya loposo. Tozali na diazolex oyo ezali kotraite badifférentes douleurs rhumatismales, badouleur ya mokongo, pema, baallergie au pollen. Ezali pomade oyo totomboli nkombo ya papa na biso Tondele Diazolo. Tozali na méamicine crème ndenge natangaki. Tozali na allium oyo ezali kisi na biso ya tension, ezali kotraite hypertension. Tozali na borex oyo ezali kobongisa système ya bapapa, ezali kokomisa yango molai mpe monene. Tozali na menga, kisi na biso ya makila oyo ezali kozongisa makila na bato oyo baza na problème ya anémie, quel que soit sorte type ya anémie. Et puis tozali na tisane Docteur Maxon oyo ezali tisane na biso ezali kotraite bamyome, bafibrome, kyste ovarien et puis basi oyo baza na problème ya kobota. Tozali mpe na diabewine oyo ezali kisi na biso ya diabète. Et puis tozali na anti-poison na biso oyo ezali koneutraliser poison na kati ya makila. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité.